botika kozwa robe ya makila ya Joseph Kabila bolo tsango Félix Tshisekedi. En tout cas, il a ni qualité, hein, ni valeur ya kolata robe moko ya makila parce que atikali ko sopa makila atamba la moko te na vie na ye auta na ba rébellion te azala pe soldaté kwa koma na niveau. Et si a eu bavir, en tout cas batwana la plupart na yebi ke belé ba le kana ba jugement forain ndenge salaka kaka tribunal forain vraiment faut être ba juger bango en public. Oyo ba tout ba ozala identifier na armée loyaliste que ils ont ouvert leurs gâchettes pour tuer le paisible citoyen congolais. Donc je regrette fort et c'est très très déplorable. Si on a dans l'armée des qualités des agents pareil, faut pas l'on la bango armée. Oh, Olive Lemba, bolinga dirige so agendo postulé. Oh, ngai yonani batusu bo biseranga no bali senyo soto tanga ka mukolo wana ya bato yo balobaki baza ba potentiel candidat président de la République ngana bandi yanga ya bato na yo kaki nanu ona oki bena bango ba mi benga baba candidat tozana Franck Diongo aza candidat Delis Sanga aza candidat Lisanga Bonganga aza candidat président de la République Martin Fayulu aza candidat zana farde na telemi na ngazoro bono baboye élection te me bazali toyebite ba côté la wapi ba kota côté ni aya kota na suka ndenge système ma machine à voter toyebi na noté tozana Moïse Kantumbi aza pe candidat tozape na Matata Mponyo aza candidat tozana Seth Kikuni aza candidat président de la République na bosanité Marie-Ange Fokou mwasi na kati ya mibali yepe amibengaki aza candidat sikoyo tozana mwa panier moko ya bato wana to boke belé wana baza ba candidat on va se déclarer na no enfant. Mais Banda, c'est depuis le 1er septembre, Seigneur Fongola qui porte nae. Je crois que le tout premier, on a 100 000 $. Agendo Kabelango Seni. En tout cas, tous les élèves sont tout au monde. Côté Facha Batouye, Batouye va se déclarer qu'il est candidat à Bango. Mbote chers internautes, Mbote Naba Congolais, Mbote Naba le monde entier, encore une fois merci. Ndenge tukutani parce que nzamba pesi biso ngolu na pe mapo tozala ensemble ngai na bino poto solo la masolo na biso ya République démocratique du Congo boyebi évangile na lobaka soko monité kondimate et puis surtout na insistaka trop na bolingo ya Congo na ya ba congolais ezali très important par rapport ya mboka na biso par rapport ya makambo ele kaka na mboka na biso merci na yo Rabi Lema donc ndenge ozo sala po bazo biso na bandaku et puis pourquoi pas na yo Biumbu il place aux Ali et sans oublier Junior Kapaya ba Junior. Voilà la grande équipe technique. Il y a Tindika Baoba Sala vraiment que Toya a servir un bon moment. On a robot sanaté et refait qui sombre de tous les temps, de tous les jours avec son frère. Donc on a beau sanipé binoté. Et à côté de moi, Andenge Balobara toujours derrière un grand homme, il y a une grande dame et la grande dame s'appelle Niclette, il y a Saint Thomas, Niclette, il y a Saint Thomas, moi c'est à Pembe, à Zarazara, on va rapporter, moi bah boule, moi bah conseil, donc ça l'a bien quoi. Et au CPLité, tout va où voilà. Elengi yangoyo, makambu yangoyo, Congo na biso yangoyo, Congo, ezanga ba problème té. Je pense que na réagi ça qui était la fois passée, tout le monde en a quitté tant événement à Goumeleki. N'a présenté d'abord ma sincère condoléance na ba famille biologique ya ba congolais nyonso bazaki ba victime ya ba tuerie bien que les enquêtes sont en cours tilelo toujours c'est la ba fruit ya enquête mais dans l'hypothèse où la masse n'était pas infiltrée parce que ba tuerie à Jarwana avec toute sincérité peu importe qualification nous sommes qualifié armée na biso na ba répression nyonso ça là c'est pour la toute première fois. La dimension plus de 50 personnes, mais je n'en crois pas de mes yeux. Je me réserve davantage à n'importe quelle qualification. Donc, on peut ça actuelle armée congolaise, barbare, rebelle, criminel, bandit. Mais je doute fort que c'est cette armée-là qui a eu à tuer plus de 50 personnes. En tout cas, nous avons douté que les enquêtes se fassent. Mais c'est que je donne comme hypothèse, j'ai comme l'impression que la main noire du M23 était dans l'infiltration et c'est elle
qui est à la base de la tuerie, il y a des masses et belé ndenge. Ça, c'est ma conclusion qui n'engage que moi, que je n'attribue vraiment pas à n'importe quelle source d'enquête. Mais moi, j'ai fait mes enquêtes, j'ai fait des projections. La ville, comme la ville de Goma, parce que j'y étais il n'y a pas plus longtemps, dans la ville de Goma, dans la ville de Goma, il fonctionne, il y a bouillonnaka. Que masse moko bima na envergure ya ndenge wana ke armée comme à niveau parce que souvenez-vous population ya Goma wana ka ndenge salaka na tellement et kenda en masse pour buka frontière ya biso na Rwanda pour ba kota na Rwanda et armée s'interposaki il y a eu des blessés il y a eu des coups la gaz lacrymogène. Mais on n'a pas enregistré autant de morts. Or, Rwanda, la population, il y a une colère, une rage, Bako Takaka Rwanda par rapport à M23. Pourquoi cette armée-là est boumaka batuti? Et le col à Batubabimi qui va réclamer. Mais armée va résister devant armée, armée va soldats ne sont pas comme on a dit, boum Batouana Ndengwana. Je ne sais pas, je n'ai pas dit sur le terrain, mais j'ai dit par l'hypothèse Marambo. Et ça, on a dit que Cameroun a vraiment réagir. Et je sais que toute arme au besoin forger contre Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, en tout cas, je doute fort que Rosala n'est fait. On a un doute parce que Boyebi au besoin Bundisa, au besoin Bundisa Nzambe Moro. Nasi na loba mettre fois na carte ya intervention na ngebele. Ah on a battu balanda kangai d'habitude dans le monde entier. Na compte ya tindika que botika kozwa robe ya makila ya Joseph Kabila bolo tsango Félix Tshisekedi. En tout cas, il a ni qualité, hein, ni valeur ya kolata robe moko ya makila parce que atikali ko sopa makila atamba la moko te na vie na ye, auta na ba rébellion te, azala pe soldat te, quoi comme à niveau. Et si y a eu bavure, en tout cas batona la plupart na yebi ke belé ba le kana ba jugement forain ndenge salaka kaka tribunal forain vraiment faut être ba juger bango en public. Oyo ba tout ba ozala identifier na armée loyaliste que ils ont ouvert leurs gâchettes pour tuer le paisible citoyen congolais. Donc je regrette fort et c'est très très déplorable. Si on a dans l'armée des qualités des agents pareil, faut pas l'on la bango armée, tout ça état démocratique, tout ça état de droit, na koki ko sepela na ngote, na koki pe ko linga ya ngote, surtout que na ba fouille dur, il y a eu des pèses, na âme dure, il y a eu des pèses, ba pour na état de droit, ba pour na justice, ba pour na ba valeur et surtout ba première valeur c'est la protection, il y a ba tout na bilo on a bango. Alors on ne peut plus tolérer, on ne peut pas aussi tolérer que un agent soit-il de l'ordre abim sa gâchette naé pour na bomba ba congolais, o ya za censé ko kengela, o ye aza censé ko protéger. Donc on a vraiment et ça inadmissible to ndima yangote et to linga yangote et ko tikala bongo. Je crois que le message est passé et il y a vraiment Premier ministre de la Défense Jean-Pierre Bemba Gombo Ozana Msala Makasi Ozana Msala Mingi. Il faut vraiment que l'armée Nabiso ezala transformée, ezala très bien jugée pour une mission nango régalienne ezali ndenge nini parce que ce qui déjà nakatia eloko ya munene lokola armée ezali sima ya mboka mission régalienne ezali robunga et que bando se comporter na ndenge balingi na exemple tomoni wana et que bientôt tous tendre vers la campagne électorale. Je crois que Rosala est sengwata mkete et soukaka na ba combattant na ba armée FARDC mais si na ba policier na biso il faut bozala digne par rapport à période où tolingi to entamé où ils allaient période très cruciale ba bengi période électorale. Je crois que le message est passé. En tout cas, deuxième point qui n'a réagir parce que je crois comment on est tombé bimbezo tambola na réseau sur cette façon bazo mais vraiment ça fait très mal très mal. Donc c'est félicité et puis biso ba congolais tout ba rappeler comme ba image en boka moi pourquoi bilo on se photo tchaka na réseau sur to filmara to la kisaka kaka donc et puis si image ya bien té la CPLité sincèrement ngamoko la CPLité, voilà quoi. Donc, force de sécurité, il ne faut pas faire ça pifona ngouya pour te beloroni toluka, beloroni toza kosenga. Deuxième point, Rabi Lema. Deuxième point.
Mais deuxième point, c'est que Lokuta Mabe, c'est déjà convoqué corps électoral. Depuis la candidature, il y a le président de la République. Au monde Congo, il va diriger le Congo, il Fongoli porte. Boya Rotika Mikanda, mais on va diriger le Congo qui a posé candidature. Au-delà, Bambanga, Batunyoso, Bamoni Barala, formule bien. C'est le moment. Merci à Denis Kadima. L'homme qui est parti jusqu'au bout parce que étape Yasuka Yango Etikala Zalaki depuis la candidature. Le 2 au Etikala Zalikaka début de la campagne électorale et puis Yasuka Tokena Ba Irne. En tout cas, merci d'abord pour la jusque-là. On commet déjà à 80%. Il y a une opération électorale vraiment. Teningaki to remercier yo 100%. Denis Kadima vraiment aux Amobali. Batebele ba sous-estima kio, batebele ba doutaki na yo, batebele ba boya kio, batebele ba tchaki yo pena tembe balobi Denis Kadima akokokate parmi banguna la yo kutu ba musuna moni lelo bakomi ko senga bango ba ya kotala na kati ya seni ba sala yo audit affiché électoral et lekini ngande na sabona kamwe makasi parce que baza na qualité te surtout Senko na essayé vraiment na regretter le comportement na bango na ba dire na bango na ba sortie médiatique na bango mais lelo olakisi bango que Sabango Congo et Kokende, Sabango Congo avance, Sabango tous en complexe à taille à Moutomote, l'individu Oyo Azali n'importe quel individu, donc Tozali attend Boubangi Naye, attend Mukete, Mibeko Yambokande, et Zali comprimé. En tout cas, merci encore une fois, Nayo Denis Kadima. Alors, Batikeli ba candidat président de la République, et moi Moubimba Baya na Balokasa na Bango Baya, que se présenter des fois ba Congolais au Canada. On a Seigneur Obengayo qui nous peut sa candidature dans le rôle de diriger Congo pendant tout un mois. Il y a des députés, il y a des conseils municipaux qui connaître que moi quelques jours seulement, quelques semaines seulement et puis reporter moi juste moi quelques jours quand même candidat président de la République besoin un mois. Alors Olivier Lemba bolinga diriger so agendo postulé. Oh, yonani badusu bo biseranga no bani senyo soto tanga ka mukolowana ya bato yo balobaki baza ba potentiel candidat président de la République ngana bandi yanga ya bato na yo kaki nanu ona oki bena bango ba mi benga baba candidat tozana Franck Dion aza candidat Delis Sanga aza candidat Lisanga Bonganga aza candidat président de la République Martin Fayulu aza candidat zana farde na telemi na ngazoro bono baboye élection te me bazali tu éviter ba côté la wapi ba côté côté ni aya côté na sur ndenge système à machine à voter tu ebi na noter tozana Moïse Kantumbi azape candidat tozape na matata mponyo aza candidat tozana Seth Kikuni aza candidat pour la République na bosanité Marie Ange Foku moi si na kati ya mibali yepe amibengaki aza candidat sikoyo tozana moi panier mo ya bato na to boke belé wana baza ba candidat on va se déclarer ki na no enfant. Mais Banda, c'est depuis le 1er septembre, Seigneur Fongola qui porte nae. Je crois que le tout premier, on a 100 000 $. Agendo Kabelango Seni. En tout cas, tous les élèves sont tout le monde. Côté Facha Batouye, Batouye Sobasi va se déclarer que il est candidat à Bango. IDP c'est Outaki Congrès, il est candidat à Bango. INC a Vital Kamere, il est candidat à Bango. MLC à Jean-Pierre Bemba. Balobi Félix Tshisekedi est candidat na bango AFDCA ya Bati Lukwebo yekutu depuis la nuit d'état déjà candidat à tirer na bango na président de la République oyo ezali Félix Antoine Tshisekedi Chilombo mais ngaya batu ndenge na yebi Félix Tshisekedi azali candidat ya peuple pour la nini ngana lobi que Félix Tshisekedi azali candidat peuple au-delà ba union sacrée. Je ne sais pas moi, nani plateforme politique, parti politique. Félix Tshisekedi aza candidat, il y a peuple pourquoi la lobby aza candidat, il y a peuple n'a pas kaka moko. On a rassuré que Félix Tshisekedi aza candidat ni à parti politique, ni à plateforme, ni à n'importe qui soginani mais Félix Tshisekedi azali candidat, il y a peuple congolais tout simplement parce que peuple congolais Moutepe Saï Kombo ya Fachi Béton. Comment Fachi Béton et Zaï DPS Moutepe Sate. Comment Fachi Béton et Zali Union Sacrée.
Combo ya Fachi Béton mutu apesaki yango ezali peuple congolais. Donc côté on a penato kanango bedo on a candidat ya ba congolais bango moko. Pourquoi ba congolais, peuple congolais appelle ça Félix Tshisekedi combo ya Fachi Béton, c'est parce que ba monaki ayaki na style ya sika kosala ba makadam ebele na Congo na Kinshasa en particulier na ba commune ebele ye ayaki ko transformer en béton. Et première macadam ou ezwaki béton ezali avenue université oyo ebandi depuis Limete et traversé Ngaba Makala ti kenda avenue université wana Yaoundé avenue Aliboso tant il y a eu pouvoir sika babandi kotonga en béton population peuple congolais observateur bayaki wana ta ba monaki béton balobité ye azo sala béton na béton. Alors le roi Diabanda Kalababenga kaye Fachi ne baye robakisa Fachi Béton. Voilà pourquoi na lobi nabino ye azali candidat ya peuple. Kasi ye na ba candidat baninga na ba adversaire nyoso baza ko tia lokasa po ba ko compétir na ye comme ba candidat président de la République va diriger RDC na yebisi bino ke ebele o ba roya ngai na ndenge na mona kanena lo ba radio ke na Saint Thomas ndenge na moneli ba réalisation. Et jusque-là, il y a Félix Tshisekedi Tshilombo. Le peuple congolais baza bengaye Fachi Béton. Ngai na zobanga $100,000 n'importe quel nombre de broya pour botia libaya ngana no contrat so bokubi divise na bige l'état congolais a eu $1 million ga bobakabeli. Pour Tshisekedi biloko asali. Bon, rendez-vous na campagne pour lelo na bombi. Biloko msuna ngana lo balelo na bombi ngona nu. Na kolobela ngo bino mikole koya prochainement tokoye bana bongo to solo lango bozaki telme belé na tiki bino l'état bokende kayu po bino pe bande konanga diaspora congolaise élection liboso bino bo voter bokende banda bozalaka ba congolais na étranger na lo bande ko États-Unis na lo bande ko bazana Belgique bande ko bazana France Afrique du Sud. Donc Londres peut on dirait Angleterre peut on dirait peut bino peut voter président de la République. Donc ndenge za boye mbala liboso diaspora congolaise et kolekana maponami pour Kabila ba élection soit salisa aboya bino à considérer bino teme Félix Tshisekedi tournaye avec Seni Denis Kadima ba moni bino ba yebi valeur na bino ba tie bino en compte. Donc tokoze la paix bino kuna bolande la paix ba PV pour bino voter ka président de la République. Bino voter na bino ba député Théo o bani te bino kuna libanda bino tokoyaka ka pona président de la République ne boko voter alors bino pe boko yeba po ye kuna to ebité loni ya osale la bino à sa facilité bino na makambo belé mais na bike deuxième mandat oyo mingi bolelaka je crois boko senga ye likambu na bino monene bolelaka likambu ya douane. Naye bien, au moins il bosse pénit. Taïa seki ta na luka likambu ya douane na seki ayoki bien. Po bino na likambu ya douane, na ebité so boko kuzwa Europe mo boko tsela biso na Congo to ebité. So bozo États-Unis mo boko tsela biso na Congo to ebité parce que bino likambu ya douane bolela kana ngo makasi kaka ke Fatis Fakitsa douane tango koya na campagne électorale kuna na mboka na bino bo insister lisusu de façon que yazala soki bo insister dès ka banda abanda na ndenga bandi déjà gratuité enseignement lelo et simba et comment la réalité na ba école nyoso ya l'état en tout cas chaque année makale les sila bana ba ko tanga ofele ezali lisusu ya kosamba te nkolo abatela mabota na bino bozaki telme belende bolinga biso bolinga Congo bolinga pe bande kona bino ba congolais bozalaki belé. Merci na Niclette ya Saint Thomas moi ya Pembe nzinga na sentir kazawana. Merci na Rabi Lema. Merci na batu nyonso balandaki biso na monde entier. Tozala ensemble pour na Congo et bonga ezali possible. Kolo abatela bino, abatela pe mabota na bino. Bye bye.